relation où elle est qui m'y oh biso to tanga même dans la classe balobi na biso et là comment les capter quelque chose en amour quelque chose en ami quelque chose somba ba avion soko ko ina mbeba to mona ba mise musuka ba ko ina mbeba pe ba atambusa yo lobi bozala la lune pe bazolinga ko bala te so taliso ko sana ba ngaka ba bala bana bali ba dina on se bala basi siko biso to bana. Bonjour, Balandi, émission Réalité à Kin, Bandeko Nabiso partout, Bozwami, Monga, et aussi pour Nakutaka. Émission Star en ligne, comment tu peux faire Nabino, Bopé Sabiso, Litoi, Bopé Sabiso, attention Nabino, Boyo, Kandengeni. Toujours ça, la analyse, Oyonengeni, toujours le Makampo, Etali, sextap. La analyse Nabiso, la réalité à Kin, Nabiso, toujours le sextap. Nous, Webi, phénomène sextap, les autres Tambola Nakitaka. Actuellement, tout dans le sextap, il y a pasteur Mike Kalambay, image, Kakarakati, émission. Vous allez sur le sextap, il y a Bakebele, Bakri, frère Cédric, mon balade Déborah Lukalou, Papa Moïse Mie, Michel Bakenda, Paul Bakenda. Il y a sextap vraiment et l'équipe Makasi, Kyodo, artiste comédien, musicien chrétien, des boleke, belé, pasteur Kingandi, voice qui a pasteur Joël Francis Tatou, qui a Galabapé, Abimarana, Banamibali, vraiment, pour le vraiment Makambouane ya solo déjà bazo monter bango ba cours est-ce qu'il y a solo vraiment baza ba pédé solo vraiment baza sala ba sexta pour nanko eza pona ba kisi na bango pona ko loka ba bien pona ko sala buzz en internet ndenge koma pona ko la mus artiste en actualité à ces activités ça la sexta ou bien sexta pour titan ba ndinga ba tikala bulungu eza pona derrière ndenge que ça la moi sinon ba bibi ba se filmer. Est-ce que vous avez des malades pour ça la moka qu'est-ce qui est nécessaire moi sinon pas faut pas se filmer vraiment na zanga mon côté na zana chiki boîte to développer makambo pour na toyeba pour na ko la kisabino ndenge nini makambo zotamba chiki boîte bonjour chiki boîte na éviter se poser informer na phénomène sextap les autres les kana Kinshasa tongo ko ba tozola la tête tozola kimia sextap ezo dominer na nyonso mingi ce qui totali sextap en mo pe ezo bima mingi na basali ya Nzambe est-ce que vous informez papa gloire on a sextap wana ezosanga motema pasi et surtout eza mingi nde na bapasteur à RDC toyebi te bakoti loge moko nde ezotinda bango basalaka makambo wana mais soki otali na 100% 99% eza nde bapasteur bato normal nde olobi ke bacomédien bakozala na bango baza mokie bamisien ya mokili pas tellement ya Nzambe nde tomoni ebele badisi na bavideo na bango touti komona bavideo tokozala na bavideo ya Peniel ya Mike Kalambay Peniel nakomomona akomi kocomprendre ke fille wana Peniel ekomi lokola mwa cope na ye moko azosala adenigre basala Nzambe akoti na babuzoba moko nayebi te soki leta na biso nde azotika bango na babétisme na bapaster mosusu bazoencourage buzoba na ye totanga epuis bazopilie babuzoba na ye donc biso na mboka na biso nayebi te soki autorité eza wapi autorité na mboka na biso eza fi wana Peniel aza mutu ya kokanga ye aza mutu fo bakanga ye akende prison oui fo basa à prison po bazobebisa bavie ya bato ebele oyo kodétruire mwana bato mosusu depo abotama omwende biso toza position mfi ya bato oza na lobino eza ebele mais bodimine vi na yo katikati toyebi te oyo bango bazoyiba epo bajeune fille sikoyo lelo ndenge bazokanga bango te leta na biso aza na faiblesse mpe azotala relation oyo aza nango na baartiste relation oyo eleki mibeko ezala oyo biso totanga même na baklasse balobi na biso eloko moko te eleka te quelque chose na moko quelque chose na mitu quelque chose somba ba avion soki okwei na mbeba tomona bamise mosusu awa bakwei na mbeba mpe baye bakangi ye dire mais c'est la loi oui
bakoni na mbeba pe bake na ye ti prison bake kosa donc NIF est au-dessus de la loi mais toyebi te soki bazokipe bango te po une façon batie eloko babomona te na bapays mosusu oke kosala prison bato batikali na nsima bacomprendre ke moninga na biso ndenge ake prison biso mpe so tomeki kobimisa oyo biso mpe tosalaka biso mpe tokende vraiment lelo tozomona bato bakomi ezosala mingi mpe kaka na bango basala nzambe non eza basala nzambe bino na ngai natelemela mpe mwa moke bajike mpe baza nakoto bayebi te mwasi aza pasi mpona ozwa epasi bango mpona bayebi loi biso ya kisasa toyebi loi te akoyeono te akopropose mbongo moko mpo biso kisasa bachef bapanika akopanike mbongo moko akopropose mbongo moko te nga nalinga nanga bongo te mpo tosala kaka na ndenge boye naa na bashele na ngai ekosala eloko te bino boza bandeko na biso bozaka bana bozoya kobetisa mibali baya kobala biso bamona biso po tokoma bepave biso tokobala te et surtout na otelemela mpe bajike oyebi ke bamisu tokosunga bango mpena oyekisa totika elibelo komi na makala balukola po tokuna bazomona oti na misala ozosala oye kopema nao na makala bajeune fille nde po envie nde lekebi biso bajeune ataka moka telo alata basket ya kitoko to bapropose na $500 abiki $500 asali kati na kosomba kabela $100 na kosomba nyobi na kosomba tinanga na baji na kochange mwa valise nanga $30 wana na kochange eza kaka nécessaire soki ozwi biloko yango mpo soki bozosala relation mpo kaka bosefilme avantage ya kosefilme eza nini biso toyebaka bafilme wana ezaka na baagence agence moko ebeli bino bapropose bino mbongo osali filme ozwi obénéfice osomii mapanga na ba $30 ba $200 est-ce que vous pouvez filmer ensemble bon dans pas non bah du politique juste là siko ni pasteur moko du film ni oh ata mutuka moko boye ata ketchup pa mais $500 basombeli bango eza bazoridiculiser bafingisa mosala ya nzambe bazofingisa culture congolaise po eza mingi bazofingisa culture ministre ya culture et art soki ngai we ndeko na biso frère Mike Kalapai na bandeko apprécié nazali papa moko boye so azoyemba donc nasantaka eloko moko kati na ngai mais to naye komona bozobo ya sali eloko yango elongo ah papa ata nzembo kuna mwisi wakomi na tv kuso wanzango mbele oki kanda makasi po elonga ematanga mafuta makasi ndenge koka pariade ekipi na kotela mwa bafinale na bango wana ya majabu aboyi singa na majabu nakomi na kanda majabu so batoka la tv ototala na mwasi bolonga majabu wana eza babeti mais d'ailleurs balongoli Mike Kalambai na majabu nayebi te soki bakolongola mesure wana esali yo bien est-ce que moninga so asali mbeba aza mpe mutu aza na bambeba na bafaiblesse fo kolongole mosala na bandenge moko papa na kati ya mosala yibaka $1000 so balo eleki $1000 likambo oyo asali ntango balongoli ye seki naye kocomprendre mpe na majabu seki sérieux ezali ntango bamoni image wana balongoli so sérieux ezalaki balingaka batika saba bêtise na ye alingaka continue enge esila na prix wana te alingaka koma sula bamisusu bamisusu ata babata po pasteur Moïse Mbi alekaki na live aprometaki biso live moko na Instagram alingaka kodévoile basekre mosusu apropos makambo yango ate ata na bapreuve mosusu alingaki adévoile soki ye mpe akokota na bapreuve wana okamisaka ye mpe aza mokangami mosusu bango nyonso baza bakangami alinga funda moninga mpona ye aza mokangami ya kala sikoyo alinga ofunda mokangami ya sika non akofunda mokangami ya sika te afunda mokangami ezoswa ye mpona nini ye bakangaki ye te ye ozolingaka matya moninga dimension mpe bakanga ye bango mibale baza bakangami jamais kone etobie mpe ya moninga tosala mpe soki ye mpe bon soko omoni on sait que mabe déjà ekotaki kala avant non namoni mpe pasteur a déclaré bapion mingi oyo baza na majabu wana bazwaka bango na kati ya nini ya moyezi l'église nde bazozwa bato merci hotel nde bazokosaka bango bazofisa bango makambo mosusu po badima pasteur Moïse Mbi naza na respect na ye mingi ata bapetis wana aza pasteur mais soki bango basali bongo seki makambo nzambe eyeba tozokomprendre te na kiki makambo nzambe ezobela bazoyiba mondimi na eglize o bameme na eglize o mondimi wana conscience na yo moko oza mondimi
hein et ça on dit ça on va y déjà bâtir au lito so ko ça vraiment aux sincère na pasteur na yo na oya te ya ba est-ce que rôle l'église la Bible que l'église un vrai fidèle et ba fidèle oui fidèle et la signifie ça on va bien ba fidèle faut que vous prouver fidélité na bino mais pour comprendre déjà ba lo ba na biso ba fidèle ba kufa côté tina ka l'église ba fidèle ba kufa tina na ngomba vraiment tout ça sous na kamoko ya prophète Joël Francis Tabu. Mais tu sais, il y a la moitié là. Oui, prophète Bogar. On a bien un prophète à Bogar. Mais dernièrement, on a eu tout le monde dans le monde à Ouileri, on a mariage de rêve pour aller capotable. Moi, c'est un nini, à mon église, on a dit la petite biso. Ah! Yem tabalaki, bien il y a eu Boubali. Te yem tabalaki na moni na fête, mais à kati tu me dis na takawana. Mais maman la qui quoi comment on va badadi badadi ba pasteur ne doit comment badadi na kana eba ka dadi kimberger za mo wando kwa kami ba pali ba nani oui na dadi kitambala wa kufa ba pasteur ba mo ba kitibira ba mo ba comment badadi na badadi na za convaincu na badadi toza na kaya Joël Francis Tabu balbi ya kimakana ba voice limi abandaki kosola na mobali moko boye mobali anabitenga na koma na couple na nga pasteur alibunga pe naza mutu nazaka na basentiment oyo kasi kosano esila boye ayesa moninga ne mobali bongo babima babilo moko akome te etanke basali ya nzambe conseil nini okokopesa bien est ce que bavoice wana eza bavoice monte bien ndenge omonelaka pasteur pe okoki kondima koteka molimo nde namonela mpe pasteur akoteka mpe molimo ya likolo makasi vitese ya likolo vitese ya makasi nde moko na koko ka nde mwana koko vraiment molimo pene eza likolo makasi ve pena nde namonelaka ye akosaba biloko wana donc nga emonele elobi te ke eza asala bango esaleka nde olobi mais ezokamusanga bapasteur ya lelo bapasteur tozomona omona pasteur Francis otali ye boye mobali kitoko azota mwasi moko ya malamu avanda na ye eloko nini ezotinda bango na banini bavi wana eza eloko moko eza na nsima nango bango bazoprofite nango eza recommandation ya monde ténèbre ou bien nini nga na komomona ekomi recommandation ya monde ténèbre mpo so otali motu boye oza na motu oza na nyonso oza na motu akozala pembeni na yo atambusa yo lobi bozala na lune mpe bazolinga kobala te so otali sokosana bango ezaka babala bana mibali balina onso kobala basi sikoyo biso tobaseke bino basi comportement eza mabe mpo bapasteur basepeli babala na bango mibali seke bino mpe bozodecevoir ou bien basi boza befidèle efu basi bango batuna nzambe bapasteur nyonso bala mwasi mpo tuna nzambe ben toloba ndenge mai kalamba yatunaki nzambe mpo bala pene seke nzambe bango bamemamaki na sentiment ebiki naye kosala nga mpe nazala mwa chance amonaka oyembaka ame mwa na bazokoka mpe mwa bavwananga mais naye kocomprendre kindumba eza makasi mpo na biso basanga nzambe alola omona tambola na baeglise biso oma moto oyeba misu kaka yesu ofia wana ozotela nani moto azomodere ozomonaka azotiaki mobali mona modération somonaka modere wana seti momimo na nsima kuna daa baoana biso atali moninga o biso ate wana nyonso biloko nzambe bambuma lakisi bango biloko wana vraiment ezoya lelo na pokwa ako nzambe bambuma mama na bord mama na bord bakokonsome nzambe bambuma na kati ya jeunesse paris mobimba allemagne mobimba turquie Canada, Chypre. On a problème avec ma banque, avec ta photo, on a ma banque, ma vite, yo qui t'es le aussi ça déjà, ça m'a dit pays, au bout de la cour, on a pas Magali. T'es à mon nez na petite tour na Magali, na kata Paris, noko na abiboata, mukonza batando motema nazi. Vraiment tozongi ne c'est copine na nous. Chiki boata. Lelo déjà salami, maïs soupani, tokomona ba bulungu ya ba pasteur. Conseil eza nini mpo baforme na baoyo baza na odia na batelefone estce batindela banimo bazosenga bango na whatsapp batinda yango na babluetooth bato ya youtube badiffuse yango na bachaîne ou bien baefase mpo eza baimage ya basali ya nzambe mosala nzambe asali mabe to efase balobi kutu na bible
Bah la Bible, oh mon Dieu, on très beau loup. Mais qui l'homme de la Bible qui sonne, l'homme de la Bible qui sonne des bons bisous dans le monde, on a bisous dans la zone. Wana nenga mutu, sifona nenga bonzambe. Nenga ki bonzambe. Po ezapena ba video wana pe comme une bana mutu pe baza ba minere bana ba groupe WhatsApp ni tombeli. Adamu. Comment ça? Adamu. De yo confirmer etala mana. O etala mana ngo partout. Quand on y a l'exhibition, on a une session d'exhibition de tout que mais ça passe. Déjà vraiment passe. Ça passe dans la vision de tout le temps. Là, je suis mis ma classe. Selon la liste, azokende na kati ya ndako ya nganga azwa pantacle abwakaka ata mbongo abwakaka ata bamusicien na biso ya kini mbongo okomona moke mo concert moko boye dernièrement nake concert moko boye na l'unité na kotanga kongo na 14e mairie namoni mwana ya pas même 20 ans mabambi musicien wana ba 5000 balles. Oh, nga pela nazo compter 1, 2, 3 000, 1, 2, 3 000, 1, 2, 3 000. Na okaki passe na motema na bi yango papa oyo azali misala kosala na mbongo apesi mwana mbongo ube mbongo moto mwana aye pembe nanga bi te banza bayeba makambo ebele oyo kulikolo oyo nabikisa siko oyebi tokomi na temps moko balobana so tokomi na temps de la makambo ebele ekobima yesu alobaki eza nanu kofandi wana avant fin oyo tomoni eza na ntango asuka te mpona ntango asuka nde suku ya makasi de oyo eza nana ndeti mwa bekri baflash tokoyeba bango na misala na bango mingi bakoya na nkombo ya nzambe mikosala ya ngai te mingi bakoprofetize bakobikisa babeli bakosala makambo ebele bakamwisi na nkombo na ngai me baza ya ngai te misukasuka tokoyeba bango na misala na bango bible deja eloba nyonso oyo nyonso tozomona eza accomplissement ya parole yango na vie topanikaka grandeur ya motu te to dimension te po ezwili nyonso toyebi ndenge eza te yango babi nzambe alobi sepela na oyo azopesa yo kobanga moto alema desa minene te omikole mbwenge msusu ye akendaki kosala basacrifice oyo kwalia madesu makolo na yo ndenge ozotambola ezosungomba mo na gymnastique opanike motuka te po oyebita soki motuka ngo ndenge nimi ezoedeproblème na problème vraiment nzambe azoteya biso kaka la nature nous enseigne nature yango moko ezoteya biso bible deja etika nyonso oyo tozomona eza baaccomplissement parole bavrai na bafaute koyeba bango donc nyonso wana eza baphénomène ya kilimbo muziki eloba papa ntuka mokonzi zulema moto akangi ngafani arme mobimba vraiment batango yango tozomona mpe nanga mokonzi grec 3 fois mokonzi bapete ezokweya bapete ezomata se komata place akotia bapete misusu eza te obaki kokabela ngashiki bwata deja bapeke ezozwa mami nde makambo Maman Jeannette, ma gros bisous, grand frère et mère, Moutalekio en Allemagne à Zate. Maman, Moutalekio à Zate, mami. Vraiment. Mami. Tala moi non siki boîte maman Jeannette. Ndenge nazo belela Paris, Allemagne, France, Canada, Belgique, Turquie, Moutalekio à Zate na ekopesa bambote na ngana noko na nga abi boîte na Turquie. Na pesi maman leki na nga fifi boîte na Angola, Mini Boata, Belinda Boata, Isha Malala na honorable na biso honorable Eric Tondo malade. Tout ça qu'on a respect pas nos tongs de bois honorable Eric Tondo malade, monter ma maman Rose. Maman Moko a sa logo la mundele. Maman Solo fera l'ouverture de l'émission politique. Avant la réception de Tingin Poulou sur ces plateaux, nous aurons l'honorable Tondo malade sur le plateau de Jeannette Kinam TV dans l'émission politique. Vraiment. Magali Wata, Deborah Wata, Jimmy Wata, Yann Wata, na mbote na bato nyonso na Palon Makaya, na kopesa mbote na ngai. Na honorable na Willy Pelenga, mon papa chéri, maman na Noël, na kopesa no ba gros bisous, maman na bossa ni binote na lingara. Et yokani, ya Diego Muntu na Paris, Fatou Kinzenzengo na Kinshasa pe international. On a na bossa na moto tebe. Oui. Na kopesa mbote na nga na Kotiba Nord, a gros bisous, na kopesa mbote na ngai. Na nga moko shiki boîte. Na kopesa mbote na ngai. Non, na pesa te. Na kopesa mbote na mwana nga majwa bébé majwa Kitomba. Na kopesa mbote na Patrick Kitomba, na kopesa mbote na Roto Kitomba. A gros bisous na bato nyonso bolingaka biso na chaîne na biso. Bazolanda biso, Mami. Maman Jeannette.
Maman Jeannette. La maman Jeannette n'est pas là. Mami. Tu changes comme Mikolo. La pas maman Jeannette. Mami Mikolo. Mami a fait ce rendez-vous l'international maman Jeannette pour sakanela Kinshasa soka lingo ya Kinshasa yaka soka lingo bazonga ni kota ya lelo zo mala azane na problème te azane na problème azane problème te ndaya kazi periki na ba sale periki ezo amwa zo na mutana ba dimension moko boba mama kimbuka na Allemagne na bosani bote ya Diego na Paris na bosani Gilbert Gilbert na Bruxelles na Belgique pourquoi pas na ba tout bazo aider du de manière d'une autre sanité maman Renaissance, la Bossanité, commandant Zulu de Bagazo, sans oublier celui qu'on appelle Hébert Kalash, Macabre Laden, l'artiste. On appelle ça beauté, on appelle ça beauté, on va tout et on va partager, on va voir ma tombe, mic, partage les belles, vous partagez. Il y a une série de Jésus, la soutenir l'artiste de Nabiso, donc il est Zamba donc ça commence sur la guélonité, m'a dit je crois dans la façon de soutenir, mais dans la main de bon, on a pas moyen, binondé va casser, binondé va moyen à Biso, beaucoup de Biso, artiste va se retrouver, journaliste va se retrouver, Macabo qui se retrouve. Tout le monde va la qui vient nascer à le groupe ensemble. Ce qui nous semble à Biso de susciter, tout le monde n'a pas Nicolo, Salipoya,